Ndeko balandi ya emission tolo belamboka Congo na pesi bino mbote bisika nyonso ezwa mibino. Petika ete kimia ya nzambe tata e ingela o mabota mabino. Emission ya mokolo mwalelo ezali special day en RDC. Pourquoi na lobby special day en RDC? Parce que makambo ezoleka na République démocratique du Congo ba ekolo nyonso e yebi yango vraiment. Congo ezali na pasi makasi makasi. Yango vraiment bozali komona ete émission ya lelo ata kola telinga elaksika ka ete tozali na matanga. Tozali kolela nini? Tozali kolela ete baboyi liberté d'expression na mboka la biso. Balingi tete congolais a exprimé pasi na ye. Cri d'alarme ya peuple congolais balingi koyoka yango te ndeti na moni ete tozali na matanga. Kasi bande kolangai bino obobenga ki bisika nyonso bipai ebele boleki ata kolanzela ya cordo la biso Jérim Boulou na lobakaza maboko pembe elongo na Diomi Ndongala oyo atie tembe asambisa bango bomo na ndenge ni bakolonga republique vraiment bobenga ki ngai ebele na mona ki pembela ya yo maître William kaka po ete toya kosala emission pona mboka la biso Congo bino pe bato ya MLP bobenga ki kasa yebisa ki bino ete moi santé ezali kosala moi pasi ya solo bande kolanga boyebi ete la uti la lipaso lisu penza ezali moi malamu te kasi na bolingo ekolo tolobi ete totelema lelo bomoni biso na balabala oyo pourquoi tozo la kati ya balabala oyo po ete esika wapi pasi elekaki kimia oyo ezalaki na kati ya balabala oyo ata ko na mboka ya bawei ezalaka boye te nde nalina senga mwa moke na coordonnateur na ngai pe coordonnateur ya émission pe coordonnateur ya ABC One TV oyo tolobi ete nous number one c'est Jésus Christ qui est primo dans notre chaîne amekana okotiela biso mokolo oyo elekaki awa boni boni matanga ezalaki na yo cordon. Merci mingi na mon coordonnateur Jéri Mbulu maboko pembe elongo na Diomi Ndongala. Na si bande ko balandi bomoni kimia nini ezalaki. Kasi mokolo mwa lelo tozongi lisusu awa pona koloba ete lelo mwa mingongo ya bato eyokani. Lelo mwa bato baleki baleki pona nini? Po ete touti kobungisa milimo ya bato ebele kaka po toloba ete tolingi liberté ya solo bandeko. Ba imne na biso ezali koloba la biso makambo ebele ebele. Oyo toko décortika kaka yango na mikili ezali koya. Kasi est-ce que faut kaka to gumba makati mokolo na lelo esengeli kaka Congo oyo ezali na mboka oyo to ninkita pe bato na bwanya esengeli kaka biso bakongole to sibir pene ya modele oyo yango tolobaki ete tokoki kosala te. Kasi nalobi longoni na basango po ete tolelaki epai na bino bino basango bokotaki makambo yango bolobi accord ya Saint Sylvestre esengeli ete eyokama me na nsima ya mikolo totalaki ete bojete leponge bolobi ete matoyi mangongi ya leta moyini pe ya bakambi ya ekolo Congo bolobi botikeli bango bango moko bamisala ya solo boyokaki mbele ya bakongolais tolobaki bipai na bipai biso bapanzisango ya koloba ete bino basango boliaki misolo bozwi bambongo ebele kasi toye komona na nsima ete maloba na biso ekweyaki mpenza na mabele ya bato mabete tomoni basango botelemi topesi bino longonia kasi tolobi basango lolengo bino botelemi lolengo bozali kosala eske ezali politize tope boyei po tolela lisusu davantage to boyei po ete toloba enfin Jésus-Christ est Seigneur il est le même aujourd'hui et hier éternellement oyo asili koyoka mbela ya bakongolais po ete azali lelo lobi pe libela la libela yango wana bomoni ete na telemi lisusu liboso na bino pamba te bato ya MLP bino bobengaki ngai maître Nico ozali secrétaire général olobi ete mwana mboka oyo bakongolais nyonso bakourona elokola homme d'état ndenge nalobaka azali mpenza molobeli ya mboka Congo kasi azali na pasi makasi bosengeli ye akende baboyi kopesa ye po ete abima kasi boyoka mbele ya peuple congolais epai wapi basesulevaki makasi ata ko babweki koyokela bango po ete baloba tolingi lisusu te moniokoli tolingi lisusu tete toliana tobaye nzala ya motindo oyo na mboka oyo ezali na nkita mpe richesse ya lolenge na lolenge oyo peuple congolais amoni te na kosenga na cordon po ete tokozongana bino lelo ezali tolakisa bino no comet ndenge bino batalo poto bolobaka botala ndenge peuple balobaki tondimi kokufa botala na komini ya matete boni boni peuple congolais balobaki
tokufa toto tikala meto lingi lipanda ya solo solo. Mon coordonnateur Jérim Boul, à vous l'antenne. Merci à mon coordonnateur Jérim Bouloula, si bande kobalandi bilo moko bomoni wapezalaki wana na commune ya Matete. Bisika ba congolais balobaki ata ko leta moyini atelemi ata ko batola mandoki babandi ko beta kasi bango ba ko telema. Force ya population ndenge kaka bilo batelo poso bolobiete. Population ba liberaka yete me yemokonde ase liberaka. Bande kobalandi nyoso wana bomoni ilayi aussi le mort batu bakufaki kasi bazo kufa pona nini? Bazali kokufa po ete tata mokonzi ekolo Kongo alobi ete ye akotika te. Ata komanda wa ye esili. Alobi mboka Kongo ye akomema yango tikino Nzambe akoboma ye. Kasi kaka pola bakongole ye akotika te. Ebongi na pasi na minyoko bakongole ba sibir yango me ye azala kaka la pouvoir. Ndo moni pe basango balobi boni boni tokoyoka soni makasi. Biso ba otolo baki deuxième phase. Tokoki ko echouete de bomoni basango batelemaki pepe pe kongole alobi andimi atelema biti ya marche wale zali tata mokonzi wa ekolo akite République démocratique du Congo po ete bakongole balobi balembi asali eloko moko te nyonso oyo alakaki ba 5 chantiers ba moni ata koloko moko te kasi boni boni eloko ni esilaka te ata ko filme ya Yesu ebanda pe esila motema ya Yesu abotemaki akiteki na se akufi amati olikolo oyo biso na ABC tozali koloba yete Jésus Christ est le number 1. Bon s'abonner massivement, massivement na ABCD. Pour être awande na ABC, place au bokozo makambu ya kitoko, kitoko, kitoko. Bande ko balandi, marche ezalaki na sako yebisabilu. Ezalaki partout na République démocratique du Congo. Atako absence monene ya mwana mboka mokambi ya province ya ville ya Kinshasa, tozali komituna azali na bomoi. Asali boni boni, kaka pona ko soutenir ekolo ndeye pe azwaki ya ye mbano ya kobetama. Pe tozali koyebisa bilo batola matoyi mangongi. O bozali batola mbeli ya milo mibale. Bokeyi kolia la gauche, boye kolia la droite. Boye bayete fimbo, ezali kozela bino. Epa ya moto bilo bozali ko soutenir kasi la biso te. Makambo ezalaki penza makasi. Wala kordo atika kite. Alobaki ye moko asimbaki kamera. Alobi toko tambola elongo. Po ete tozali bana mboka ba kongole. Jérim Boul asalaki mosala makasi. Pe biso nyoso ba journaliste ya ABC. Tozalaki wana. Pona kobundakaka pona ekolo. Ata kumalade ezalaki na nzoto. Kordo. Mema biso nan totala boni boni. To bomba maki na sima ya Monesco. Kasi Monesco akiti. Balobi tango ya kitaka la mboka. Cela veut dire peyo leza la guerre. Congo, ils ont la guerre, biano et pas la bilo ba téléspectateur. Congo, ils ont la mobulu,
Topé Congo, Matoi Mangongi, ya Joseph Kabila, alobi akotikate, ndebo mona ki Monesco e kitaki, kasi botala ndege nini, marche zalaki na lemba la sima ya Monesco, na nzela ya cordon, bongo to kozonga la bino, na sima. A vous l'antenne. Donc, les marches, tu dois voir mon espoir, tu veux le remettre des modestes. Je suis là. Mais ma rapport, mon escort, mais ma rapport. Na mon coordonnateur Jirimbulu maboko pembe elongo na Diomindongala bande ko balandi bilo moko bomoni bato ya Monesco boni boni biso to batama ki la sima na bango kasi bande ko lauta ekoloba awa avala pe centaine kuna epa ya coordonnangai bino boyebiti na Monesco Monesco soki na mboka la cela veut dire pays est en danger si ko tozali koloba Monesco eye na RDC o sala ya solo mosala na yango poete na mboka oyo jusqu'au preuve du contraire nano biso to moni bitumba ekitite tozali komona kaka ezali na bombo to moko tata mokonzi ya ekolo yende azali ko reposter la départ na ye alobi akokende te poete RDC ezali mabele ya ye ye azali mwana Congo abotemi na Congo Congo ekolo na ye akotika ata mokolo moko te yango totuni présence ya Monesco est-ce que Monesco eye poete biso a sécuriser peuple congolais a sécuriser ba église topé ayé ko politiser po ba pesa bango ndenge to yebi ba mesala ko pesa bango poete ba yeba la kosala mosala bango yango na ndeko balandi nazalika ko yebi sabino ete to zalika ka kokoba na kotuna bite moko ya Monesco la République démocratique du Congo Monesco ekitaka la ba ekolo po la ko sécuriser po soki guerre ezali bango tango batele maka bazali bongo grande puissance oyo soki ba yela ba ekolo ba ekotia nde fin na makambo nyonso kasi tomona bango banda ba yaka la bango est la biso ezali kaka champ de bataille richesse la biso ekenda kabe ko kende kasi totuni Monesco bisika bilobo utaka kula les États-Unis Bino bolobi bozali grande puissance. Boni boni bozali konyokola ba congolais. Boni boni boksidanto bozali ko troubler morale ya peuple congolais. Peuple oyo ezali ko kufa nzambe la bango atelemi. Yango tozali ko senga ete. Na basango bakambo ekomeli bino. Boyo kabiso mawa. Boyo kapasi la motema na ndenge lazali kolela boye. Soki bomoni pinzo langa bimina miso te kasi na motema ezali. Poete soki bilo botiki Et loko oyo ata ko tata mokonzi ya ekolo mobutu azalaka dictateur atikala kosala yango te. Na tango ya Lumumba ya bakolonizateur totikala komona yango te. Kasi na kati ya beklesia esika oyo toyebi kombo ya nzambe ezali kotangama esengeli bato batosa yango. Kasi boni boni bakomi kobeta masasi l'église boni boni bazali kobeta basango yango poto zonga la sima botela nanu oyo elekaki lolengo sango aliaki ya yenziko. Mon coordonnateur Jirimbul, à vous l'antenne. C'est parti.
Voilà. Sango, oh sango, moi la soldat est mon coup. Merci bandeko balandina sibino moko bomoni vraiment boni boni makambololenge etambolaki sango abeta maki bonyama Sandra Nila mwasi moko vraiment yanguya oyo bino bondibaki kotelema elongola basango merci mingi na bino nyonso oyo bozalaki na Angola botelemaki elongo na Queen Olga Lompinga pe Princess Matondo Bido mama Fololo botelemaki bo marché merci na bino nyonso ba Sud Africa wapi bino pe botelemaki elongola basango bo marché ki Gilompinga botelemaki na Cape Town Nana ya lompinga gibo za laki na Pretoria. Pe merci pe la ba pasteur poete bo penga kinga yi penza bo lobi ete molo bela mboka Congo. Ya kabiso pe tolini kolo bantuka parce que nous sommes des Congolais. Bato ba on vouloir biso te to zali la basango elongo. Merci na bino. Toko kouta na bino vraiment poete. Toko telema. Loko la cordo a lobi. Azali Congolais. Jerimboulou se détermine. Il est Congolais. A lobi. Toko telema. Toko telema. Sandra Nila, merci, merci. Bengangana plus 243 97 087 43 25. Merci Nabandeko Balandia, ABC One TV. Pe binonyo so yo bolandaka émission Nabino Tolo Belamboka Congo. Yamokolo Molelo et Zalaki spécial day en heure de C. Yango la Zali Komituna. Bandeko Oyo Nyoso, Bakufi na marche Oyo. Toko benga bango ba martyr de l'indépendance, toko benga bango ba mort ya soulèvement, toko benga bango ba nani ba ndeko balandi bo répondre vraiment na mituna on a po été essengeli to sala bango day national essengeli to tika bango baleka inaperci po été ba tele magi pona koloba ete tolembi tolembi l'état moyini o yalingi konyokola biso na yango na lobanini na yo la patrona Chantal ayao mama mapasa les 5 bande kolangai marche ezali le 5 février ceux qui ont marché les 5 basango balobi les 16 encore marche ezali le 28 marche ezali toko kende bongo po ete bango balobi tozali na kati ya kotambola na transition sans Joseph Kabila. Yango tolobi na bino. Nous là, on s'informe, on se cultive, rien que pour vous informer. Merci na Jupiter Bokondi, pe pasteur Didier Lompinga. Bye.